Bamama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Bonne nuit, chérie, mon bébé, oh là là bien. Irène Masiandoki. Mon père mosapi oyo elataka liasi yange katana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda modele na modele tina famia ibe Masiandoki me nakoma kobanga o. Amange wa mokusa kilima kuma Gisele Irene Masiandoki wa mokusa apisana kwanza kwanza muna wa malange wa. Na molongo ya bato bazwa ngolu na Nzambe, nakoki owangana te, naza na kati ya mbala oyo toza na Autriche, Autriche, Vienne. Votre frère Henri Papa Mulaja, nazoya wana le 26 octobre 2024 na Vienne, na Palais Wertem, bino boyebi yango koleka ngai. Le 26 octobre, bandeko nyonso ya Autriche, bisika bozali na baprovince, rendez-vous ezali ya louange, adoration, célébration. Komoke rendez-vous oyo te, zwa ticket na yo déjà avant, baplace eza très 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 limité. Que Dieu vous bénisse abondamment. Autriche, 26 octobre, bientôt. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamisana kolanda Irène Masiandoki TV o mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie po esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali. Ndenge nalobaka, Nzambe alola apambola bino mpona patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki, esalaka vraiment bien makasi. Yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout, baoyo nanu basabona na site oyo te, bosabone, bosabone oyo site ya mama bino. Baoyo déjà bosabona, bopartageaka, parce que biso tobetaka masolo ya solo, tobetaka masolo ya aubergine te. Bamoure na bamourese, topesa merci na bandeko bazosoutenir biso ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne, mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille Kapesa. Ndenge nalobaka, respect na mama 22, mwasi oyo amebla 22 ndako na Verchache, epesa zuwa te. Nazosignaler badiaspora partout bozali, ozokende Kongo Kinshasa, ozoluka appartement loué, kohésiter te, benga biso, ozwa chambre, cuisine, salle de bain, to mpe deux chambre, cuisine, salle de bain na prix ya bien. Balobi sécurité, groupe ya Kafu kuna, vraiment okozala na kimia, wifi na yo mpe ya sûr sûr sûr, na prix ya bien, okopasser bavacances ya kitoko na Kinshasa. Mpe nazorappeler bandeko na biso ya Poto, ntango ozokende Kongo Kinshasa, omesana kolia kaka na Kapela, bisika ya kitoko ya propre ezali mpe ya mama Sylvie Mwanzaka. Balobi benga biso, ozwa numero to adresse ya restaurant Super Auberge chez mama Sylvie Mwanzaka. Kuna toza chaque samedi, dimanche, buffet ezali, tokolia vraiment africaine, biloko ya bio ya kitoko, cadre moko ya propre, ovandi ozosola, donc ozosentir ke oza vraiment na vacances. Balobi mama Sylvie Mwanzaka sur restaurant Super Auberge. Balobi wumela bandeko bolandaka biso partout, mama Irene ayelaka bino masolo ya solo, tobetaka aubergine te. Merci na yabe ya Zakari Tolomba, mwasi kitoko mpe tai mami la plus belle, pourquoi pas koda mboka ya Wili Mosheni, papa social. Bamoure na bamourese, tobosana te kopesa mbote na yaya moko, vie na nga nalingaka mingi. Balobi Jado Mfumu ya Zelande, balobi Jado Mfumu na kati ya Belgique, wumela ya la reine Vani. Bamoure na bamourese, mama Irene eyelaka bino masolo ya solo, tobetaka aubergine te. Bandeko bozolanda biso, boza na kati ya Allemagne, toyei kobeta lisolo ya ndeko na biso ya mwasi, aza na kati ya Allemagne, na ville ya Munich. Ndeko na biso abengi na kolela bi: "Mama Irene, mekano kobeta lisolo, parce que Allemagne eza ya kozika, eza ya kobeba." Bandeko nyonso bolanda biso, soki boremarquer na ta moko, na Allemagne bajeune fille mingi bazobala mibali na bango bazowuta kaka Munich, bazowuta kaka Munich. Bandeko, eloko ekomi kodéranger bato na Allemagne, na Munich kuna ezali centre esika batiaka bato basengaka asile bazalaka. Tozo comprendre te, bafille nyonso eza, aza na Cologne, aza na Frankfurt, aza na Dortmund, aza na Berlin, aza partout, azali Allemagne mobimba. Soki asali kaka mariage, mingimingi ezala mobali awuti wapi? Awuti Munich. Yango ezali moko tozolobelaki makambo ya mabala ya bana na biso na Allemagne ezosimba te, parce que mokili eza na makambo ebele. Pourquoi mama ye na lisolo kobeta bi? Mama Irene, naza na ka moko awa na kati ya Munich, ezodéranger biso mingi. Mama Irene, mwana mobali moko awutaki Congo, ayaki awa, abimaki libanda ya Munich, akendaki kobala fille moko. Akenda ndenge akenda bongo, asalaka vie na ye esika babalela ye kuna, esika bapeselaki ye séjour, mais azosala babêtises moko, mama Irene, pas possible. Ntango azalaki awa na centre, abandaki kolinga bana ya bato bakola na Poto, bilingalinga na baville différente. Esali ke apesi bana misato zemi na kati ya Allemagne. Mais mwana moko parmi bana misato azalaki déjà asalaka, azalaki na ndako na ye. Ye nde akende kobala mwana wana, bazosala vie sikoyo ensemble. Eza comportement ya bagarçon bazowuta Congo. Soki baye na Munich, bwaki ngunda, bayebi déjà ke mpo bazwa mokanda na mboka, faut babala bana bakoli awa. Esali ke bazokende kobala partout na baville nyonso ya Allemagne. Mais ata bazala ata sérieux, baza sérieux te. Soki bazwi mikanda, bazotika bana babebe, bana na bazemi, mabala ezokufa na kati ya Allemagne. Bamama, bomeka no kotala ka wana, bomeka kolandela mobali. Soki omoni mwana no aza na Allemagne partout, mobali auti Munich, kotala kaka bolingo te, kalolanda mwana nanga, peut-être intérêt moko mpe eza na kati wana. Wana bamama Munich babi nalobela yango, parce que baremarquer na Allemagne, baville nyonso, bana na biso bazobala mibali bazowuta kaka Munich. Ya minene na kati ya Munich eza nini? Mama alobi: "Mama Irene, ngai naza victime na kati ya mboka oyo ya Munich. Ngai naza na kati ya Munich, mama Irene. Mobali akendaka nga Congo. Ndenge mobali akendaka Congo, mobali azwa fille moko na Congo kuna, alinga ye. Mama Irene, mobali na nga mobulu ya basi, mobulu ya basi. Mama Irene, soki nabi mobulu ya mobulu, mobali na ngai na ndako azalaka na mbongo te, aza na eloko te, mais akabelaka bato ya libanda mbongo. Mobali na nga akabelaka bato ya théâtre mbongo, akabelaka bajournaliste internet bambongo, asalaka bawestern union. Mais biso moko na kati ya ndako, mobali azalaka na mbongo te, même na compte mobali aza na mbongo te. Mais kaka kopesa nano mibali conseil, bakokufa bapauvre." Mama Irene, nalobi na ndenge nyonso, nakomi na suka. Pourquoi naye kobeta lisolo? Nabetisi te na ville ya Munich, parce que eza makambo oyo ezosalama. Mama Irene, baville mingi na Allemagne, soki baparent boremarquer, bana na bino bazobala mariage, mibali bazowuta mingi Munich. Toboyi te, mais bomeka kolandela, parce que bandeko Munich bato, mama Irene, ekomi trop, c'est trop na kati ya Allemagne. Lokola eza ville ya bangunda, bana mibali bazouta Afrique, bazobwaka ngunda na Allemagne, baza na bandeko na bango na Allemagne, na baville nyonso, basosalela bango commission ya bana, babala bana na biso basi, bazwa mikanda. Eza mabe te, libala commission existaka soki boyokani. Mais problème eza bana nga mibali, soki bake kobala, makambo bazokoabuser, bazolinga bana. Tomona mwana nga aza monene, nazomona mwana nga nde aza mayele mingi te, nazomona mwana nga yebi misala te. Mais ntango basalaki commission, okendaki kuna mpona mokanda, otalaki monene ya mwana te. Oyo bana bakoli na Poto baza mayele te. Bana na biso bazodivorcer avant, mpo mibali bazoya kobala bango, bazoya kobala bango na amour ya vrai te. Mais na ka na nga, beta lisolo, opesa conseil na bapapa, parce que nga naza mama na kati ya Munich. Ndenge nabi, mobali na nga azalaka na mbongo te na ndako, na compte toza na eloko te, ata mabele ya pamba na Kinshasa toza nango te. Mais papa soki ake Congo, mama akosalaki ndumba, folie moko pas possible. Akokaba mbongo epai ya bajournaliste internet, akokaba mbongo epai ya bato ya théâtre, atindaka bambongo mpa bato balekaka na baréseaux sociaux. Mais biso moko na ndako, papa azalaka na mbongo te, azwaka mpe soin ya bana te. Ngai nasalaka, nabundaka kaka. Mama Irene, nayebi te so ekoloka soki nini eleki na kati ya Munich. Ya mama Irene, akenda kozwa fille mo na Kinshasa, soki batia ye na kisi mpe toyebi te. Mais kisi yango mpala batia, faut approche mpe motu. Mama Irene, mpo baleso biloko mpa mwasi, seke faut linga ye, obandi kolia biloko nde ndako, profita kotiela yo. Nandimi te kozoyaka na balabala, balesi yo kaka biloko nde ozoyeka na baba, eza na sens te. Mama Irene akenda Kinshasa, alinga mwana mwasi. Mais mwana mwasi wana alangwisa mobali nanga. Mama Irene, ondiki ndoki. Papa make tu kozanga ne bambongo na banque. Mama Irene asala tu abengisa mwana mwasi wana aya ntina kati ya Allemagne. Mama Irene, mobali abengisa mwasi, abwakisa ye na ville. Nga navandaka na Munich, mwasi azalaki na centre. Mama Irene, mobali nanga préfère atika ndako oyo ye afutaka na mbongo, akomi kokende kolala na centre. Mobali azokɔta na mayele na kintsweki na centre, balalisaka bato te. Mais ye, mpona kolanda nzoto ya mwasi. Azo prefere atika ndako na ye, chambre na azomona na garde-robe to mebla, po akende kolala na mwana mwasi wana centre. Papa azokota na centre na ndenge ya mayele. Bapapa, botala nano vie bozomene. Mama Irene, ntango nayoka biloko wana, esalaki nga mpasi. Nayebisi mobali nga: nasalaka, yo posalaka congé nyonso ozwaka na Allemagne, okendaka Congo. Yo congé no obimaka ata na bana te, obimisaka ngai te. Mama Irene, navandaka na mboka na Allemagne, na ville ya Munich. Papa apesaka nga ata cadeau te, ata na anniversaire abukela nga ata fleur kaka na libanda, abukela nga fleur te, parfum nazwaka te. Mere naza na libaya, nasali bambula ebele, nayebi prix ya caleçon mobali te, nayebi prix elamba ya mobali te. Wana kutu basi ya Poto bodiscute te, parce que eza mode na Poto. Mibali basombelaka basi bilamba baza mokie. Soki bajaka mibali oyo bakipaka basi na bango na bilamba, baza mibali ya kosimba makasi. Eza libala moko faut evandaki otelema te, mpo mabala mingi na Poto esi etelema. Mabala mingi na Poto eza ya kovanda te, mabala ebele na Poto eza ya kotelema. Nazokosa bino te, vanda te. Mama bamere, nazwaka ata kwada mobali te, mobali aza na mbongo te, nayebi cadeau ya mobali te, nabundanaka nga moko. Ntango nayokaki makambo wana, esalaki nga vraiment mpasi. Nabi: papa, oza na yo mobulu, namonaka babêtises osalaka, mais ntina niveau ya kobengisa mwasi aye ntina ville ya Munich na centre, ozotika ndako na yo, oke kokotaka na mayele na centre, mpo eza permis te moto alala na centre. Mozokota na ndenge moyibi, ozolanda nzoto to ozolanda nini? Mama Irene, abenga bandeko ya papa na Kinshasa, balobi ke même soki ya Kinshasa, akipaka famille na ye te, asalaka nyonso kaka epai ya mwana mwasi wana. Bango mpe bayoki kaka papa abengisi mwasi na Poto. Mama Irene, namonaki ekwembu zoba na bino, atika mwana mobali o. Mama Irene, eloko na ye kobeta lisolo, oyebisa mibali na venir, biso basi tokobima bandoki. Mama Irene, tokobima mitema mabe na bana, kobengana na benge mobali na bikende kovanda na centre ya libela. Mama Irene, nasolola na bana eloko te. Mwana asuka aza na 14 ans. Mama Irene, bana bayina tata na bango, bana balinga soki kosanti tata ya bango te. Banda bayoka mobali akomi kosala nga bachantage, nazoyebisa bana makambo ya mabe, bana bakomi koyina ye. Mais nasolola na bana te, bana bamona. Mama Irene, tala mokili ndenge ememaka bato na berere. Mwana mwasi oyo na kati ya centre na Munich, nzoka azalaka na likambo mosusu, azalaka na France. Abengaka mobali wana, akosa mobali wana France ke ye aya na baefforts na ye moko, aza na Allemagne, azomona ngunda Allemagne claire te. Ntango ngai nabimisi papa, papa ake koluka sikoyo ndako mpo mwana mwasi wana centre aire mo ayaka kuna, apesa ye zemi, adéclarer mwana mwasi wana ndenge azalaki na centre, bana tosala vie na bango ensemble. Mais aza nanga zuba, naboteli ye bana, nakendaka mosala. Pesa mibali conseil, tokobima bandoki na bana. Mama Irene, papa mosani kobenga bandeko ne bazalaka na Suisse, nga nabebisi bana, azomona susu bana te, bana bayini ye. Mama Irene, mwana nakobebisa liboso aza na 21 ans, aza mwana ya mokolo. Oyo asuka aza na 14 ans. Bana baza mikolo, bamonaki buzoba tata na bango, base retirer bango moko. Natikali koyebisa bana buzoba te, parce que baza bana na ye, nakokotisa bango na buzoba te. Abebisi nga réputation ya bana na famille, neke nga nabebisi bana. Batata bolanda lisolo, bamama bopartager lisolo oyo. Nazobeta yango lokola histoire te, nazobeta yango lokola histoire oyo eza ya vrai. Naosalela Proverbe 19 20, ekosunga na suite ya vie. Papa, batela réputation ya bana na bafamille, c'est très très nécessaire. Mibali mingi bozobebisa baréputation ya bana na bino, c'est pas bien. Baréputation ya bana na bango na bafamille na bango. Koma yo papa okobenga bandeko noki mwana nga aza mwana mabe, mwana nga respectaka nga te, mama na bango abebisa. Bozoteka bana, surtout na bandeko na bino ya Afrique. Bapapa Poto, bozala mayele, boza mikolo, basuki ya pembe na mandefu eza ya gratuité, eza ya sagesse, bomeka kokola. Mama Irani wana, papa azosala makambo lokola na bengani, akoma kovanda na mwasi na ye oyo atiaki na centre. Mwasi mpe kuna azoprépare ndenge na kokimela Allemagne, akende na ye France. Mama Irani, soki elekaki ndenge nini, mwana mwasi wana akimi Allemagne na ville ya Munich, ake na ye France, asundoli papa. Papa andi koluka mwasi, mwasi, mwasi azomona te. Papa ye koapprendre ke mwasi akenda France, nzoka ntango azali na papa na Congo, azali mpe na likango ne na France. Ntango papa abengisi ye na Poto, akomi koyebisa likango aya ye Poto na baefforts na ye moko. Akomi na Allemagne, azokoka ne vie Allemagne te, faut akota na ye France. Mwana mwasi oyo miniti oyo akimi, alandi mobali ne mosusu na France, mais moto abengisaki ye ezali mobali na nga. Mama Irene, mobali akomi koluka mwasi, aye koapprendre ke mwasi akimi, akenda mpo mobali na France. Papa soki mpe souci, soki bapasi, soki nini, papa mobali na nga asala AVC. Mama nani AVC asala, famille na ye balatanga na bana. Moto asalisi papa AVC ezali ngai na bana. Mama Irene, bayinelanga bana na famille. Bapapa. Makambo nazoba, naza na ville ya Munich, na Allemagne. Natikali na bana na nga, mama Irene. Famille ya mobali balingi kosentir nga te. O mobali asali AVC mpo na nga na bana. Soki mobali wana azwi problème to akufi, tokoyeba ye, nga na bana, mpo mobali ande koyebisa famille na ye ke bana bayina ye. Mama Irene aza na bomoi, nano akufi te, mais atengami. Mama Irene, naza na souci ya koyoka ete aza papa bana na nga, mpo naleli mingi, na souffrir mingi. Tokoyokela basoucis ntina su na temps nini yango? Beta lisolo na nga, eza nango mokuse, eza nango mpe rapide. Yebisa bafamille ya mibali, ntango bandeko na bosala buzoba, bozomona, bozopesa conseil te. Oui, bozosepela na basi ya sika bazoya na famille, bozobosana biso basi ya kala. Peut-être mpe toaider bino mingi na famille, mais na kilelo bozopréférer grand frère bino likango ne bino. Famille bokoti na je, bokomi kokumisa likango wana. Bozomona likango wana malamu. Maintenant bavandi ndako mwana yaya na yo te. Nani amoni badéfauts ya yaya na yo te? Nani ayebi te ke yaya no akabaka te? Bino bokomi kokumisa. Ntango baproblème ekoya, ekomi ngambu napesi ye baproblème. Eza na mwasi moko te atindaka mobali nekende koluka likango libanda, aza te. Et puis natikali koyebisa bana teke boyina tata na bino. Bamonaki buzoba tata na bango, tata mokolo bongo sengenkelke, akimaka ndako, akenda kolala na centre, atiki chambre na ye, ndako ne na bana, azoki ekota na kintsweki na mayuya na centre, alala mpo kaka alala na mwasi esika moko. Napesa barapport na frère mobali, bamère na ye, mpo na kokebisa bafamille mibali. Bino basemeki, babelle famille, babokili, boyoka. Ntango ndeko na yo mobali azosala buzoba na Kongo, bino bozomona, boza koappuyer, mpo azoyebisa bino nini? Mwasi na ngai aza impoli, mwasi na ngai ayebi kolamba te, mwasi na ngai ayebi kosala sexe te, mwasi na ngai aza kitoko te. Est-ce bino basemeki na ngai, bino nyonso boza kitoko? Bino nyonso boza barespect? Bino nyonso boyebi kolamba? Bandeko, bokeba. Bino bafamille ya mibali, boza mpe basi lokola basi ya bandeko na bino, bokeba. Mwana mwasi ya miki akomi na komba na bafamille ya mobali, bakomi bakolakisa ye lokwa ye asali AVC. Eza mpo na bana. Olingaka kolakisa yaya bana te. Bana ninga na kosimba naki kolakisa yaya na bino. Oyo asuki aza na 14 ans, ya liboso aza na 21. Na mwana 14 ans naki esimbelaki, ekotiki epa tata neti oza ville moko na Munich. Akoki kobanda ndenge nini? Mpo akendaka déjà classe ye moko. Soki nga faye nakata mosala mpo nakenda kotikela mwana 14, bakutana. Bandeko na Afrique, bayaya na bino bazopesa bino barapport, bolobi bavérité. Poto te, poto eza difficile, poto eza mboka ya pasi. Na poto eza na basi mosusu bomonaka basangisaka mbongo ya kolia na mobali, basangisaka mbongo ya ndako na mobali, bamilatisaka bango moko, kolanda bakabelo, bamaquillage batiaka te, bamisombelaka bango moko. Ekomi na temps ya vérité. Yo oza semeki, oza na Congo, yo oza bokili, oza na Congo. Ntango omoni mwasi aza présentable, mpo na oke yano nde asalaka, apesaka ye mbongo, c'est faux. Mibala poto balatisaka basi te. So okute na mobali na poto, alesako, alatisaka, afutelako ndako, bakisaka ata un franc te, pesa Nzambe merci, aza mobali ya kosimba. Wana eza libala ya kovandisa, eza libala ya kotelema te. Mpo mabala ya poto, 99% mabala eza ya kotelema, eza mabala ya kovanda te. Nazokosa bino te. Ndeko mwasi na Munich aza na kanda ye mpona kolobela babelle famille. Botika ye na bana na ye. Histoire abeti, atangi nkombo te, mais leki ya mobali na ye azalaka na Allemagne, ya mwasi azalaka mosika te na mama Irene Masiandoki. Azobeta lisolo, akolanda lisolo oyo. Bandeko ya mobali na ye bazalaka na Stuttgart, bakolanda lisolo oyo. Bandeko ya mobali na ye bazalaka soki na Valrheim dot, soki Valrheim dot, soki dot, eza ville moko na Allemagne, bapesi nga na komi na papier, bakolanda lisolo. Bobenga bafamille na Kinshasa, boyebisa bango baréalité ya poto. Mpona bino bato ya poto, bokota na buzoba ya bato ya Kinshasa ke mobali asali AVC mpo amonaka bana te, n'importe quoi. Mpo nga na bengani na ndako, n'importe quoi. Nga natindakaki kobala mwasi na Kongo te. Ye azalaka na mbongo te. Banda ya poto, abengisa ata cousin te, cousine te, nièce te. Mandimaki ekobengisa mwasi ya na poto asali AVC. Boya kopotanga buzoba. Mama Irene, beta lisolo na nga na kanda. Yebisa babelle famille bakomprenaka makambo. Boza wana, bozopesa bandeko na bino conseil te. Boassumer ba AVC ekoma populaire na poto, bokoyamba bango na bachaise roulante. Ngai te nalobi, ndeko na miniki moto alobi, ngai nabetika na mikomi lokola ndeti ye. Bocomprendre ngai, tokutani mbala nsima. Babi AVC na poto populaire, bando tamba na bachaise roulante. Ngai te nalobi, ndeko na miniki moto alobi. O mobali akomolala na centre na kimoyibi. Tala niveau mandefa pemba buzoba. Moto aza na chambre ne na garde robe na mwasi, awa préférer na mbeto étage na centre. Mibali bolingi nzoto koleka Yesu Masiya kolo nzoto. Est-ce banzoto yango mpe eza kaka malonga? Batata mpe kotelema ekoma ya pasi na kindumba. Bozosambwisa basi ya ndako, basupportaka bino bongo, mais bozobimisa bavérité makasi, ezosupa. Tokutani mbala nsima. Mamanga mpe kisongisongi ekobomisanga. Bisous, bayo babayo babayo. Ya yogourt, yogourt oyo ezosunga bato ebele. Mama Rosette Binkulu ayeli biso. biso sango ya yogourt oyo ezosunga bandeko mingi oyo basalaka sport. Yogourt esalami na ba graines ya ba fruits nyonso toliaka na mokili, ndenge tolobaka mikokoli, lokola mokokoli ya manga, ya avocat, ba mbumu ezalaka na mondenge, ba kaka ba mikokoli ya ba fruits nde basali melange ya yogourt oyo ezosunga bandeko. Oza na cancer, ozoleka na traitement na yo ya chimiotherapie, liaka yogourt oyo ezosunga mpo ezosokola makila. Oza na problème ya foie, ya ba rein, olingi obongisa makila, liaka mingi yogourt oyo. Soki olie, tika ndambo. Soki mpo oza na problème ya peau, bana oyo bamitungisaka, problème ya peau, bambuma ezobima na nzoto, ndeko na nga, okoki mpe opakola yango. Bandeko na biso basalaka sport, olingi ovimbisa nzoto, obongisa makila na yo, bandeko ya sport, boliaka yogourt oyo. Mpo na kozwa yango, nimero ya telefone yango wana ya Mama Rosette. Benga, sala commande ya yogourt na yo partout ozali, ekoya nango na poste. Yogourt oyo, ndeko na nga, meka po tatola. Eh, Mama Rosette, wumela. Balobi benga na nimero wana, ekosala bien makasi yogourt.